Salut, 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 salut. Bonjour, bonjour. Hey. Bonjour. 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 Pourquoi tu as tout sur les? Nga mosko na bando saba live pour comprendre que Facebook ngai et page na nga skonde yango. Nga mosko na komo saba live makambutu Donc so bomoni à partir ya sikoyo so bomoni elo nyonso oyo ekoma na page oyo ekopostame oyo nyonso eza na page oyo sko bo comprendre que c'est moi comme ce que diriger page oyo. Donc à partir de sikoyo so bomoni que publication photo direct tout et les gars c'est que c'est moi. Vous allez bien, on m'a appelé. Chose calculée. Moi non, makamu Zambe eko esenga moi sans été mon pépé. Moi sans été mon pépé. Moi qui m'a donné un palais. Bora bien. Oh là là. Là, on a sans été, on a musique. Gabriel Malou Makanga. Campbell Nteka, tu vas bien? Bois bien? Ma camine les gars, il lobby, il lobby Nzambi. Nathalie écoute na yoki kaka. Là, la vie. Tu étais à Bissoboé, pour ça était Bissoboé. Pour comprendre, tu es à Bisso pour te comprendre. Tu me tues tellement. Je n'arrive pas à mourir. Regarde-moi ça solo. Alia. On a oublié de le depuis. Pas une belle regarde. Banda babanda. Manzela na biso simana yo coupe lokola lacrymogène ezwaki moto nyonso tu bokelenge oza mwasi baoyembela ye ebandaki par hasard elekaki na yo nzanzela na biso trouble etikali nsima mukatubla kofi mutu Utema yangu nzembo nanga ekachaka nakosala nini soki ebona yo napesi yo bakombo nyonso angela nte toujours yango yebanga na stopatu nakoma kovivre mansokosi alokuta parce qu'au niveau badiabolos bayaka au baby boy show voilà ce que baomona ke ozongeli baomoko c'est que au baby boy show aux vertige au baby boy show te wato no kosi wayo mona badioso bazalia Sheraton l'envette kiba à London tu m'as fait un jour messager. C'est vous, Amoura. Gisèle Soki. Miss de Miss, Mignon Sali Rambo, Akamina
baide oseponayo Aliana Charleston Ayebisa papa kiponayo Asalela coucou Nati le royal Allez, Maurice déjà Ayebisa pona vuma Jimmy Bossang est mon grand frère propre. Eh, il y a salut à cramer. Oh, de moi ça c'est le square. Tu vas y aller le bout. Bolingo na yo ko ici. Eh, heureuse là. Oh, comme moi musique. La scène d'été. Chez nous. Donc, non yo kapa. Et mata. Et kita. J'ai le chaud à faire quoi? L'année Michel janvier, la bête à Rokara, mais l'année Michel janvier, ça m'a choqué. Ça m'a beaucoup choqué. La vie. Il faut avoir pétition les camboufos yoka. Même babi ça va tirer biso bas oreilles teneke. Obando yoka te. Ça va côté va tige coco yoka. Mais Dieu est bon, Dieu est grand, il y a des choses saines, sauf, normal, 2 pieds, 2 bras. Ça fait trop mal, Tu sais, dans la vie, sur l'équipe trop bobote, bon, liayo. Tu vas trop bobote au coup avant. Trop bon, trop client. Et puis, on a vu que banalise à mamie, c'est ça, sur les camions, comme la carte. Ah, abimele dans la musique, hein? La vie, c'est bon, pexo li kambo, faut yoka. Biso ba faut pas tirer biso matoyo, faut pas tirer biso les oreilles parce que to bando yoka te. Eh, à lundi miso janvier no ki kanda na mawa. Oh là là. Gabriel Malou Makanda. Jibela. Oh, j'habite bien la Cadillac. Ça va. Cynthia Wadol, plus que star. Ça va. Mais sinon, la présence de Cynthia Wadol, plus que star. Anabiso, la star. Mais t'as dans la vie. Sozana Muninga et Simbate. Bon, ça la sous-semblante. Séparez-vous. Séparez-vous parce que oyanzo ya munene leki wana okotisa mabelo kufi. Ya solo. Ah, wanda na kukala lipasa mwasi na. C'est comme je suis le maréchal de l'équipe parce que nana motema munene. Moni bapona mukonzi. Bapona mokonzi na divakation te bapona mokonzi selon son cœur. Mokonzi za mutema munene mokonzi samisaka. Je travaillais, je fais mon époque, je supportais, je ressemblais les gens, je banalisais de choses. Na sangisi, mais si na souke simbika te tout la mousse ya zazabatu babenda ni bendani. Mais parlons de moi. J'ai beaucoup supporté. Puis, avec mon conduit, pour avoir un bon moment, belé, na motema. Na bomba, pena ba makambo, na supporta ba makambo. Autant soubi ba tuwa ko cha ba commentaire bo supporta kati. Na bi ka do cha ba commentaire bo vivre appel au quoi biso en dehors à caméra. Bo za pena ba camarade, bo pena ba famille, bo na makambo soupe bo supporta te na vie. Bo supporta te ke. So tu li mutu po cha commentaire alo ba no ngana copine na mo beto be bala pona bo. Na famille na to be bala ndeko na mo pona bo. On vit qu'une seule fois dans la vie. On vit qu'une seule fois. Je banalisais de choses. Oh, bah, bon, mon autre danger, mais yo le kisango, yo le kisaka ko banaliser. Les lots YouTube et bon, mais la batu makambo. YouTube et bon, ma bana baninga msu bakufela bana. Kana YouTube, bana baninga msu bakufela bana. Kana YouTube baninga msu bakufa.
kana YouTube ba Pamela Chocolat amabale kufa Pamela Chocolat aki mwasi ekoko na kine na kena na kuna bango ba mata pa vio ba kenda ba komi na poto me YouTube ebomele libala bakabwana na be koko pe mususu ya excusenga osa mobile ndeni est-ce que yo boye mwasi no pona la lesondi yo mo voye na mwasi na passer ya mwasi teliote yo tala présent place bobanda ti bokomi tongo sena Pamela vera likangu te ngana no na ndoko na suka wana va voyager bando baka ya koko biso soto baka ya koko oboya mwasi no okoma na kanda mwasi no pona ba lesondi ba semeki basilika ka ata ba betele passer ya ndoko ya semeki na bon asiliki ba semeki pe bo silikela ni bola na bandoko na bino pete etaka nini ya koko pona ba lesondi au préféré na opena ke boka bona Pamela puis bobo mo te ke de moi koti na kati ya couple na bino et puis Pamela comment ça fait-il que ça va secret no ya kati obeti na muninga ozanga muto obeti na famille na bino tu as de petites sœurs on a ma grande sœur on a ma tante on a ba marraine na ba parente bobo comment des gens musika na koko bobo na marraine na parente ngale tinazabu makamususu na betela muninga te nzambo monanga vérité on a de Jova ngala ndaku na nga na kotisa n'importe qui te quelque chose à copine na nga de au kota te nga toko se catholique to men na betoli so mobile na nga ngo atandenge ni nana bato na bike oso na beteli so mobile na nga ebimate que opena j'ai confiance pour yete masala confiance à betela nga yenga pe no betela nga ebima quel que soit to bomani ekobima kate bata bongonde ndeto olinga mais Pamela tando samwe na seconde muki libala pe kufa bane kana YouTube bota ba danger mambo na ba YouTube ya kokwa boya Pamela pona ba leso ndi lelo comment luka Pamela un sous belle famille ebite faut pas sembler minga ko ça ba vérité faut vous sembler la mine pour nga comment sembler magana on tinda ba moto qui qu'on n'a pas de distraction moto do la na pas mutu par-ci par-là au making azana na moto nzambe po tout est bien so banganga te ba ki cité to sembler ka jova ngana ka mo muta ki si so ke freiner nga yeba ke sale lote parce que ozuka bo mengola nga okanyengo no pour un temps ozuka kitoko na nga okanyengo no pour un temps de ba sexanga so ke freiner muninga osele lote ozuka ka oya ye okanyengo no pour un temps yeba ke loko eze ye e kozongele ka kata après 15 ans eza ko asala wa job na yo tant pe funga mele nzambo ofute x2 nzambo ofute x2 na YouTube wa Pamela na mbali ne e yin ba vérité musuto lo bana TVT tolobana TVT Pamela aleki na betape mobo so azaki na baner on a lobe lobi so za baner solito ko kata na baner kufi bakoche et comme ça bengi Pamela voit que tu bimate mais na YouTube on ça ka moins fort na Facebook a publié ta mais au fond d'elle alnga kufa kana YouTube poni to komi na ba ena bongo poni to komi na motema ya bongo kende da boedo na YouTube do il faut na bomela ye na lo pardon non toza batu to ko sa polémique eza loyal mais to ça la ba polémique te mo ke e ko nuire mutu durant toute ta vie non ka YouTube bana bande comme suba kotisa mabele kana YouTube bande ko na so mususu to za ba polémique mo loyal to ke na pétrole mais no lingali wana ete no lingali wa mona nete j'étais la seule la première elle a couvert la mona j'ai appelé la famille pour nga pena zemi donc na ko lingi aza wana poto sala ka ki adversaire to ko sanga na isute par rapport pe ba bêtise mo ba sala nga mso betanga vilunga ndenga simala na jonanga o mo kilipe yebati mais à vivre asimba mwana azala bien mais na YouTube Pamela bakufela bakufa mabala muninga no ana choc
on concevoir té tout la vérité ah non na choc on concevoir té azu sous choc wana té on a choc on concevoir té on a sous na choc ba belle famille bazo même on a pression biso na sotebi mibale te mabala nde salaka ba on même belle famille zo même ke yana biso alingote ozo bota té allez ba yesu ko solo makambo soki nazaki na likangu mobo eto zaka biso mibale avant na koma na ekoko est-ce qu'il faut betango na TV ce qui passait dans la 5 garçons, oh yo nanga tebito, on était des copines. Est-ce qu'il faut y le bon cas na TV? Place où moninga za liba la belle famille zotala. Est-ce que ma kambo na belle famille ni linga ba finga moi so ba liba bala. Kendumba bimana kingandi ba kontake mi belle. Pour nini? Pour na nini? Brilis. Oh merci beaucoup. Pour nini? Pour na nini? Belle famille ni linga ba finga. Et puis ma kamane ya kaka so muta comme na voix ya bien soka ko comme ke neka na directive ya bien ke o comme no sérieux zo za jono mobe o fan sa makam o mo na pena niveau ba ko combattre yo ozo ngaka na voix na bongo ya ba popularité voix na bongo ya buzoba voix ya ba buzz ba tout monde baza inconscient ba lika to za la kale lelo na ena tete enfant na lobi ba lingi mariage ninga te ba lingi bien ninga te ba lingi bonheur ninga te parce que obota muta bien ka muta luka mwane nga na zo saba fausse couche na comme ko mona bakinanzela muta memi bébé na ye nga ebi mo simo na mona la super lemba memi bébé na ye bazana mobile ne bakiti na voiture no ka stress journal batu bolia maboke na cheche nga na koko olia maboke te pona monika mo saba tina mo ane na mobile ne bakiti pas sur bota batu ba yebi ngo ba famo ka ba luka bana. Parce qu'à l'époque, Pamela, mobile memi poto, abota te, belle famille zo memaye na loyenge. Qu'on appelle les sous bazo finga, ya koko koka na été. C'est normal au kokate, mobile moto linga humiliation, ba finir la TV, ya koko. Pokuna et dans l'année nebi stratégie na. Ce comme ina voix bien ba finga te ba finga mbali no. Po mobile na yo kakanda belle famille no yo kakanda ba bwa kiso. Kuna stratégie, so za mobile za makasiti alkima. Ba ocha mobile no na miniature ba ocha ba poster mobile no ba ondo finga mobile no na belle famille no po belle famille boya yo po mobile no aboya yo kun na bi stratégie wana bien so mobile no makasité bo kabwana bo kun idéologie na ngoza bongo destruction no ba finga yo te yo ba finga muke ba finga nde mobile no ba ocha mobile no na ba miniature ba ocha mobile ba ko poster na belle famille ba ko finga belle famille po belle famille yo ka kanda e boya yo tala niveau bat moté à ma bé. Mais Pamela a supporté na nous. Ya on mena Micha gaz bizalé là ka. Quelque chose ma bé na biso. La coco supporter l'arme na été moi Pamela on est là pour anon na moi na té et puis pour bakaboyena coco. Ya coco kokine yango té a mobali ana ba master ana ba famille. Akolinga te ba checker ba finga ya coco pe aseni abendo ni pour convoler ezalate. Combien de fois la fille a pleuré. Soko benge kaka allo Pams show oli sangani na kokota YouTube onje lisanga bandoki sanga mo bena kota onje etozali kelimba butu nze na futi te na niveau yo show to liaka pe place moko nzamba opeso mabota nzamba opeso mobile nzamba o changer kolela no nzamba o balusa vie na yo je orpheline de mère nzamba o sala ya minene nzamba o salelo o bota kaka nzambo apesa nga mwana o peso mwana ali recevoir zeminodi za zeminodi kabeli o bagaga kabeli o ba comédie ko se laisser faire te ko yasu na polémique à TVT ko se laisser faire te c'est le moment buka mabolongo na cette talent nzambe nazo sambela 12h amoni bandoki basala ba mission ni basala ba mission 12h 18h minuit 6h eza heure na bango ngasko ba heure na omoni tango ndoki azoka invoquer ngape na ko invoquer bobita nzamba za nganga tapa za nganga munene ngazo fuka mana ota moyi na bika yo mtu misi moyo opesa nga mwana kayo mto sala mupepe o nga na omona te mena omona ka nzete ningana mupepe o nga na omona te mena oyo ko na nzoto kayo mto sala ngo okoko bomba pe mokina mupepe opesa nga mwana
pour muto sa mupepe ata sata sala ngote ventilateur e balukaka na mupepe oyo sali pour so batie ventilateur place mupepe pe zate e balukate donc yango yo zo mupepe normal nde e balolongo vite vite pour biso to zo mupepe Christophe respect bana bada bien Precious love ena komo laksa nzambe grandeur na yo kambe yo to sa mupepe ngala zanga mwana ngala sala ba fausse couche e simba te kayo mto saba différent makasa nzete e simba te Pamela obota omoni nzambe balukaki na désordre te ke oye osali polémique kuna oke obukami otie mapeka na se nzambe alobi tikelanga mikumba nyonso justice na vengeance tikela ye associé kana ba problème na yo bimano kuna ba polémique ya buzoba kosala sous polémique te so nzambe asali justice na ye koyaka koseka te dans ala concentré et diable c'est quoi yaka na deuxième fois yaka na ba méthode ebele en kumbo na distraction kei bukama bolongo na se au recevoir les enfants au zwalibala em super libano ezaka ya koko ce que c'est koko bozonga na po YouTube ezana des moments tellement ah non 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 jamais vu na monate ngaba tunda na finga na se défoula na longola pena qui grade na je demandais pardon na se défoula na senga nzambe pardon na longola orgueil po bato ba komisanga ba komemanga pena erreur ba ko tchanga pena libulu pardon mine boko comme ça nzambe teke ko senga kingandi pardon te so conscience nanga moko elaksa ki na sala kingandi na mabe malgré ye ponga banda batu tenga muta bat babandanga blessing voilà ma cousine propre madame blessing madame bana bata très bien je demandais pardon à longola fardeau allez n'est-ce qu'on face à face dans mais pourtant non il faut na Jacqueline Pamela ozwa bana quand nous les monsieur grâce mbisi na vanda pe be mai monsieur tamulanga na bi douleur fio yo kakanga na yo kango malgré que nga zena mwana moko après combien de années pour na recevoir na concevoir toyena Cynthia Wadol oui ba série be monsieur ça ma Cynthia Wadol qui ana sida on a Cynthia na Turquie bakanga 3 fois ana cachot abe monsieur zoleka ke ana sida soki ndeti Pamela abetaka ndeti lisolo moke ah ya ndeni obike baby singa ke mobala Cynthia ana akana nyama so na exemple so abetele ndeti nga na ko ya pe na TV na lobateke Pamela chocolat ebisenga ke o Pamela mo mta ebisenga ke mobala Cynthia ana sida siko ngani mna pandisango po Pamela lobaki ngo epana nga en coulisses emsuna téléphone to zo na makambu bien ce qui lui sont là ne bimana munoka Pamela lobango na TVT alobango peut-être na téléphone et ça ba benga ngo nayoki mais je ne suis pas sûr l'information ezaka na balabala nayoki mais na affirmer te na pas sûr nango te nayoki ndeti balobi ke mobala Cynthia wana azak malade peut-être alobango na téléphone mais pourquoi nga fona na TV lobake te Pamela ebisanga ke mobile Cynthia ce qu'on a informé tout le monde et puis il y a plusieurs émissions à ce moment Cynthia Wadol azaki na Cynthia bakanga 3 fois na Turquie avant moni waka mwana nzambe ti okota Cynthia na première fois bakangi wana YouTube eyinda mobali oza ko vivre na Cynthia à l'époque tango makambo sida yindi famille na ye e boy Cynthia na moto au moins ya bien bango ba kaka air yo komi na likambu olingo zo voix ya bien air ba ka kokole mutu ya bêtise unje batanga ba vie ba ninga na kata téléphone belle famille comme ça moi na bango pression ke fi wana te balobi boye azo belle réputation na yo bazo ba kuna ke oza na sida o belle pa banjo baye mobali pa baye na ye siko Cynthia na kasho ya mbongo ya
kaka tindelanga pesanga baokanga onano 3 fois okota na ogreste et puis mobali yango a s'emporter na ba leson di aboyi yo o blessé mutu na moment mutu ana na choc o yesusu o blessé lisusu combien de fois ça qui na ba nerf solide si tu nga kufa si tu as un problème te na vaina bango to akoka problème te boye parce que na comme ça no place YouTube et comme ici baninga mususu mais à ce moment baninga mususu bazaki ne sengo yango bande ko na biso mususu bo finga batina kin bo abasi bona mabele bo sa basi bo memazemi ka pona succès YouTube yo finga muninga mwasi boye sinta na kasho esa bina te lote vous entourez na diable bien ni o motema bine koma libanga yanga luka nzambe makasi na luka epena na vina ka au moins naza pédicure bakangi Cynthia bakangi Cynthia lo barate na oyoka ba nouvelle et tout et pas ka ya belle sœur nanga ko bazaki nzela mona bango mais kuna na TV sangwa Cynthia mati mobali pa bi famille na ngelingi te na muto ana pasi bo bakise le sou pasi baboye na mobali ko aluka mbonga kota komi mbonga kodi pamela pe kuna yane libale kufi asa nini fo bakangisa moi 10 mois 20 fois kota grace tanza mena longola batumba ya misu lelo zo mobali na mobala ngo boya ki lelo ko molanda isusu te simba te yo tungoli nga tanga pasi na zuyo ya te ozena motema o supporter te kende libela ilo mobala nga koma sima kolanda Cynthia eko simba te po Cynthia koma déjà occupé na muto andima ke na réputation wana muto alinga ke na modèle azalela ki muto na linga ke bongo yango moni akangama na mutu wana yo na tango muto na pasi yo bangi ba leson de YouTube yo bangi YouTube ale lelo nga na komi na place yango yo yes ko luka ndeti na Grèce kende Afi Laura jour au voyager est-ce qu'elle va 2 jours pour voyager ba audio ebima ba kambo ebima koto kuna ba finga Afi m'a appelé Jaël na va on a lina bandaka ko sama kamnanga bien des moments bo moni ke bo pakolanga buzoba na bondile yaya kota la YouTube te ngana aka makasi na papa duki YouTube oyo makambo bandi voice epe voice bimi kuna pe ba manike bazui Afi a commis na 2 jours avant voyager vous comprenez makamone ya kaka soko na voix bien poanini nga na supporter ngai mutatindela nga voice te ngai na fanda pena bo babenga nga téléphone ba bisinga tika mail libre batiki mail libre boye na sibilo boko supporter ngote bo rappeler bo swana muta tondi makambo moniki mais non sur la pena gela za ndenge bo loba te mais na sur la pena gela ngo sa babenga nga na téléphone batiki nga mutu asali je afongoli ka téléphone na tiki mais appelle les apalanga nga ba yebisanga makambo te nga na yoka ya nga moko na motema tina linga na koloba te pona mona na kopesa su diable nzela te ya omwe na vana kwena nga muta betelanga lisolo te nga babenga nga pena batika téléphone bwe na oyoka tout noko motema lokwa na miboma na sala nini nazwa vertige vous comprenez nga muta ebisanga te atolinga batanga finga te apena mafinga to boy nga muta ebisanga te Jaël ba fi nga na yoka makambo nga moko Dieu me voit batikala nga téléphone ke tamso so ba betelo lisolo ezala interpréter yo mo yoka na yoki na sisi na oka na rappeler web singa faut ça na maîtrise de soi parce que na ko kipo benga tena loba ke moninga nena dabo na comprendre ke ba registre ba na téléphone nga ko benga nga jeune na sala onini na koloba te o mona benga na zangi argument peso pota boyo enregistrer nga ko benga na téléphone na ebi ke oza ko enregistrer nga
Jaël na oloba na ngate no bima pa ki zengi na zangi argument opesa o salange lokote na ko loba na ngate pona yebi question na lobby pourquoi enregistrer nga je parle pas na bimi na pena ki zengi na sans argument au téléphone pona yebi ko enregistrer na tanga comme mutute watazaki le quoi papa na biso à l'époque parce que biso tout aux ça la pona bien na biso iki watanabe zaki grand frère papa zaki ko encadrer biso mais o kama ke wato beto ba meli bo mo boye sans pena mobile o zo bino pena terre à terre pour masona bino tout papa chaye bien ngosko e pese kanda po bota mwana il faut bos un esprit mais o kama makamuna bino nyonso wata yebi yango ayeba ngo erni papa chako beto meli bo mo boye mo parce que bi on dit que kotinga ayibidika mbondeni ayibidika masola baninga ekendaka directement na pas chef masola baninga ekendaka directement pas chef masola baninga ekendaka directement pas chef o mo pena wata o ye pena repu ma ouais mikolo comme fa na ma campagne ayebi ondeni pour cette télé-réalité na salle lorote ayebi ondeni papushina na pota mo boye to gena ki kota ba jazz kuna babundisa biso na ça donc normal ba beta ka boss matolo non ça moi quelque chose ngana ki hôpital OK na rappel aussi ko mais 2 minutes moi abengi yomba na beta ke olobite bana beta nga ko dimne baninga ko dimne no kuta to dimne nga mono comme na ko dimne et ça la bango ni chaud ni froid ni chaud ni froid bon comprend bato basala choqué so papa duki azaki mobali te azaki pedal nga vana fite nzambo mona nga azamo nga na mona ki pena c'est non a mobali po niveau supporta mais à quoi supporter mais bon belle famille bon supporter belle famille za lelo ba sécurité mais jour bo sona ba rappelo maramba kala makambo finga to boye ata to boye vous comprenez si tu as des moni camarades et ben mba ki camarade abo mwana monsieur le kabondeko masom so to sona ba camarade na bandeko na sa famille to sola ngote masom so to sona ba camarade na bandeko ku to ko sola ngote pour un mois bandeko za mo courir les kana page mais so moni camarade obetele i vous discutez mouké i wane bimi s'éloigner keba pour lobe obetelo bese nga pa na zemi ba kosela na makambo ko se ba bimisela na ba capture lokuta ba menanga video mais place no take place e ko kotela nga place na kutunde e pesa mu Congo famille place no zo diembe ba finga na mama ba finga na nga ba taba photo papa mwana na miniature ba finga na mwana na bota miti bongo ngana bimisaka bimo kasa makamno sur internet na zaki zengi bimo kasa espèce arani espèce aramuto yo kasa kwa caissier azo kasa kwa caissier tango sanza azu position pour la vie on a été choqués. Makambo susu to yaka solo bona TVT. Ezala na mwa sonye o loba no te ofai no kani. Oyo ki pa te na kutena na télé ti. Na supporta na omende bat baloba yo jelio. Batu mususu boko supporter on na supporta te. Mais les gens ont vu quand même à téléspectateurs ba mona. Tona ba mabe to sana ba mabe mais exemple ba mabe mususu ezipa bolamu nyoso selanga tona ba mabe to ba santute biso tout tona ba mabe mais ena ba mabe mususu buto sala o mona veneke ote oyote na sali ni na kena ngali kolobo ya sa eloko tona ba mabe mais ena ba mabe mususu o mona veneke mabe ça
Nako pardonna kangote. Ça c'est qu'on se laisser faire, c'est qu'il n'a commis lâche. C'est qu'il n'a commis lâche. Alors pour honneur nanga, pour honneur à mes parents nanga, pour honneur à moi nanga, le reste de ma vie, n'a que qu'on raconte en sous-souté. Na ko kisu ko se laisser faire te na zo ba garde nde na zo ba garde muta yebi supposition nga te ofinga ngani ba makam musu to ba la TVT o ya be nga te faut pas ça conseil o nga na supporter yo so ba sala ngo ko supporter ba tutu ba mona na télé mutu monta rata ngobo mona na zong sika mo mukilisi ma pendant grossesse nga bo mona ona mona elekanga mutu. Dieu est juste. Dieu est juste. Donc comment les lonzés qui zengi nzambe na scène ba ko selo makambo ba fingo makambo susu o yebite ba fabriquer li solo ba commission ya solo ba o tshemino potopoto pena ba potopoto o ba vaccine o do o ko bote vina nge komi ndenge nini pendant ce temps là nous souffrir. Nazo souffrir, nazo mino ya ba problème, nazo souffrir, nazo l'hôpital, nazo etali nango kutu bango te bazo fingo kaka. Est-ce que muninga malamu orocho mbeli na tango za na passe? Soki biso ba jete to sala ba vidéo te to sala ba direct to tina ba finga te. Est-ce que to za ba lâche? Est-ce que to za ba zoba? To raisonnata une seconde de fois que na lia chez yo, na sekana yo. Est-ce que to za ba zoba? Est-ce que to za une éducation? To za ba to ba nyamate. Et là, c'est que tu as battu tu as nyamate tu raisonné pour muto raisonné aza nyama muto asala batu mabe sans raisonner. Comment est-ce que yo ba sala ko ka mabe yo sala batu mabe yo zaka mo santu za Jésus Christ pour Jésus na sama bela tu sa muto mabe te Bible ko place Jésus sala mabe te muto ko comme Jésus te ne to za bo to tonga na kana za tonga te siko na koma otonga so singa kana za tonga te mo kilika ne comme singa pe mote mabe oyo otonga na yo. Kala na zotonga te kala na zotonga na ngati mais siko pena so yo ki pe capture mo be jala tonga ki nga pena na tongi yo oh pour trop c'est trop. Est-ce que neto ya kate to vena sur la télé to tie pena boeto finga parce que to na mutu a raisonné te oza su mutu to koma nyama pona yo mabe koma malamu ko be siko za ndoki c'est que na mutu a laissé au siko lobi so do finge o finga ye c'est que na mutu a supporter wana lobi so do finge o finga toi tu réfléchis jamais sur ngo salika mudo ozo atteindre ko réfléchir te o largamba moko o comme invivable ce qu'on a les nègres là tu vandi boy bayuma te to pena batu total moment bo na lia kina na seka kina na ko legana na ndenga TVT mais tango déborder le cas pardon za souté et c'est semblait zati mutu azora tempo na zo décision mutu on nzamba sala po nzamba za motema mulai na zo tant mais bateau ba ka gel chaud. Ah, tika kaka c'est la famille. Tant que bazako taba makambo wana, poni bazako lo bakuna te ke tika c'est la famille. Te au moins bona ba commenter après ba seka. Mais aya pa no koloba na yo te. Ah, yo bulenga na yuma. Yo. Yo, ngala yuma. Tozanga ngande temps cha téléphone. Bon, ya manga na cœur ouvert le 9. Bon, ya manga na cœur ouvert le 9. Makambo lo boye bité baski to do tika. Nakutoko pesa nonga makambo pesa nga makambo nga l'essentiel na diembeli yo kaka yo za no makambo OK loka yo za makambo seki nga na za pembe no donga pena komena nka makambo mo ite nga na yeki nanga ko diembela pona zo pe makambo jamais muto za makambo akozo mutu mo za ina pe to taki pebele na kini ma yo kasi ba loko te batu nyos so bazu quelque tête pour santé quelque tête so pe baza déjà makambo. Tant que tu as déjà déjà makambo, tu as déjà makambo, tu as déjà makambo. Donc on a déjà makambo. Donc on a un bateau pe baza makambo, ça la force na biso to kende.
jamais moto à zéro côté. Jamais. Dans des équipes nationales, les qui ont recruté jamais moto à zéro côté. Faut à ma cambo. Nga kutu so binga na numéro 1 nga pena peso place no numéro 1 te oza avant numéro 1 yo sa pena numéro 0 yo sa kutu avant number 1 yo za news no peso be lodge no yo za tout yo pena da kinde mu konjo vana pena kitcha royaume mais na loboko no à droite j'ai le chose kwa za ki wana na loboko no à gauche kingani musu peta musu azala ki siko tamba yo za mokonzi c'est que soko za Joseph Kabila c'est qu'André Kimbuta yebani Nana ouais la numéro 1 T. Ce qu'on a numéro 1, c'est que dans le bloc on a gauche na droite on a conseiller, on a gouverneur. Dans bateau ba peme no ba yebana. Makasi nga kutu na dembe ande na yebana ka kusukoleka. Yondo ko heba. Yondo ko ngana dembe na kana moto no makasi na lo sambo. Mais dans la vie, il ne faut pas faire semblant. Nakuna yo kolinga n'importe qui a kota raté. Ce qu'on a dans mon suspect, même mbetu na ndebiso zo vana banda kamike mama mbetu na côté kitisa mbetu no mutu no sakola lati. Kiti na yo muno sakova ndati. Ngana na batu musuna ndaku na nga akota te to kutani ka quelque part to sali lo yenge mais au fond de moi na bigi maki baki ba pezali na koti na ndaku na ngati na bona nga. Na bona nga. Po likamuke ofika ninga. Na bona nga finga vert na ngeza likola étagère na azuna na mbongo so ba suta ce qui ya gravité ya versacité. La vie est drôle hein. Eh on sait que tu es gentil mais tu me dois calculer déjà ma bé. Tu dois battre ma sumu to fingaka mais to fingaka mutu pa fingo to limbisa to bosani mais ndeni yo limbisa ti yo bulela batuka kenda yebo na deuxième liste no sale bo 12 siko nga 12 zo nga te nga so ngubeta nga 12 ko pada ponga na mutagangela nga te nga ale to takina groupe wana mutazo daso gangela nga obandeni o sona nga normal o ganga te o sona nga normal poso mati na mati se kutu sukutu ma bien na mutu e yeli susu koleka nga mutu na gangela nga te nga ba sola nga normal na sona gel shobengi nga neni nga no mutu gangela nga te no na se laisser faire ti o ga yo gangela nga yo jona nga papa biso nga no mutu gangela nga ti nga ko gangela nga te nga fo sola nga ba gangela nga te gel shogo gangela nga te nga fo sola nga to souffrir parce que tant oyo tant musu c'est ça tant mon muta vanda réfléchir que tela yo ka passe makasi fait kita na moment na soutenir ye mais le quand na soutenir ka été fait qui même coup na tika mais na ko baxer sous passi on a no ressentir et ça le quoi hier so que on foadé nzambe nanga limbisanga na changer comportement na changer bato na comportement na sukola po eza so telemi o kwei telema pupola continuer chemin le temps on continuer chemin yeba chemin ni nisko ozwa ya bien to ya mabe ponza mabi atie biso liboso biso des chemins mais à conseiller biso à supplier biso to na chemin bien ba moment oyo tam susu muto o passer telema sukola yebisa nzambe bato no sona blessa balimbisana ata na télé te esili lobi na lala ki mutu obenga nga na butu kota chez Marie Laure Jean-Fer Loba nana pongidi nana kata pongi pa makambo ba 8 ba nini na appel alala mutala musinga suzu yo banaliza ka makambo koto yoka na koti mukie bito ba mama bana oyoki mukie apo zongi mais ba quelques biloko pe salenga pasi on a mis monnaie est-ce que makambo baloba za ya vrai to ezaka faux to comme ba qu'est-ce que ba point d'interrogation to
longwa na mabe fanatique ya ko commenter que oh danger finga ye oh danger dimine ye basa bandoki basa batute ce sont des diables en personne bi bokasi diable ngo yande akabala ba département de nini diable akabala ba département des ba internet o comme numéro 1 à monde bato ba commenter to yebi bangote to liaka bambongo na bango to yebi bangote ba utaka sama bele basa kaliki yo kasi bato nyonso zala bango ba commenter wala musu basa bandoki kindoki na kile ra sute bandoki tu ba kenda poto bandoki tu bakoma soin on dit matandoki nganga kuta koma soin nganga lata jina kitoko ati body bandoki nyonso bakenda poto na kini baza sute mwana kini bakanga endoki mena poto koma soin akompe kama jina oye bateke na kini bakanga endoki ayo frene makambu na ayo bebi solo makambu yo mona na poto bato azala bakamaradi te azana kamarade babebani azana muninga lingi mobali na azana muninga ke kosele makambu songi makambu nyonso babe kenande poto zo avion. Parce que bata bongo balala ke 24 sur 24 na buto apumbo na moya za na internet ao bakso ka beloge yo fo baso kosa yo mutu normal azana bato bazaka pena na mutu kete yaya eloko osala ezala te wana ndeko na yo te okokende bongo te wana famille yaya tikosa biloko okoposte te pekisa bano non ezala te wana mutu no quelque soit mabe tala ta bolamu ne moko nde ba fidèle nanga ba ebisanga te yaya te eloko kosango te famille tika raisonner bolamu ata moko au moins que raisonner pe mais bato bazaka ki bango kutumba so lelo bakumisi gel jaune mwana malamu so bombi ka vérité oyena hypocrisie na devant téléphone. On a des hypocrites et tout ça, tout ça hypocrite oye bi to benga na ba téléphone to ye bani ke li solo o muto obetela o to obetela nga pa glodi pa tresina glodi jou ba voyager mutu mota yeba mais to uta chete bana kati ya voiture ba obi mamno lo to sala ngai de kechu janvier na ba tout ça na bona voiture tant na lobby ke glodi na tresi ba ke poto ba tout na car ba boya nga na to sala glodi ka siko ba sa Dubai na bi ba ke poto Patricia benganga na ina ndaka conseiller bisinga to voyager. Ponya betelenga, po biki na leki na yi. E batu bandimanga ti. Muto cha temeke, Patricia ko yebise te sanka yebisanga. Ayebisinga po biki motema ngeza ngo pepele. Batu bachanga tembe. Ngamutu tout a voyager confianga. Pamela chocolat a voyager maga betele absenga jour té mais absenga dit que na voyager to tema a voyager ti avant 2 jours a voyager ayo lukanga to ke to lié to si solia to temina coin na biso la sanze te mona bosa na tina sanze te mo boto vana to sala 3 heures d'ita yo sola na ko seka ntoko ko sanga voyager dans 2 jours panya betelenga po ibikina nga moté mabeti mais ko psa mutu te chaud ate oyo kongo pete mi pa yo kiti Sincha badola o voyager ayo lukanga tina ndako shona obwaka usota leka to tena leka chuto utima mwambasal basengi so test sida na sel test la ngal négative quand des ara OK o voyager quand 2 jours o voyager lelo na poko na moi na ngwaye akote linga na kuna ndako to seke sili na poko lango shop so to bimi OK bon voyage mutu tout a voyager journée na yazala nanga batu nyonso wa voyager ba confianga poani bo confianga bando comprendre que na motema mabete ko betela mutu te na obete pe mutu te tant mutu ngo kena pona bite a voyager mutu wandi mate a voyager bisenga aki déjà na banga ko tanga ko batu te me ngas ko na tanga ko batu suti na boya na ba bêtise na boya Poka yom to yo cha komata tanga kombo allez le bloc cha komata passe musu don tanga te o obligé nga to tanga arme te qu'il faut tanga kombo no tanga nga te vous comprenez Viva kaboye Viva te yo te est-ce que lobo dans la posa la kana ke blo tangu baté
est-ce que bato bazalaka mabe nga mpona koevite baeke ezongi esalaki natika meme na kobwaka sere aza kokabela biso natikaka mpona monake so na okontinue obwaka ye bato bakozondire ke donc nake diembela relation okati na kobwaka moto baofingo kaka mais dise quoi ça c'est quoi ça? On n'est pas des idiots. Tu auras temps de réfléchir. Tu auras temps de réfléchir au bateau sa manière. Nous avons une manière. Il y a au moins tu as tenté de téléphone na finga mutu. Tu as une manière. Tu as une bande de l'école. Tu as trop maillé. Il y a au moins tu so za maillé le sangai na zobo longue bilamba et pas longue bilamba. Bino ba boki batama boma. Il y a au moins tu as une réserve. Aux amours ba réservation makamu susu. Nako ya ka téléphone na ngata bandika boka ko finga n'importe qui muto asali o mabe etali ngai te yondo yeba. Maintenant la question ka na obeta lisomo lo kwa na sagesse au comprendre bien que chaque kotinga kati cherche un Dieu, un vrai Dieu. Demande pardon, pleure. Au moins il m'a comme non polele. Au moins il m'a comme polele. Tozana boy to lelisa ba mama batu, to lelisa ba fille ba lelisa biso peut na kanda to lelisa batu. Soki osengi pardon panzambe, te vinu rozala kaka bo. Yomo to zaka temps revanda pena bo. Dimanche pe otangi verset, OK kumisa nzambe. Osengi penzambe pardon po. Ena mutu musu ta blessa ki yo tamsuna 1, yo zong sele 4, et suis sous makashi. Yomo to rapeta ngana reconnaître ba erreur na nganga. Na reconnaître ta erreur na nga na sali pe prière na sengi zambe pardon. Mutu normal faut reconnaître ta erreur na yo. Mutu normal faut reconnaître ta erreur na ye. Mutu oza sainteté. Ouais Jésus Christ tu as de défauts. Mutu ko za la kate que tout le monde va ma ben non. So moni mutu ka boni na 1 2, 3, 4, 5. Fanda zote ko réfléchir lo bandeni nga no ka bona batunga na saka malamu. Raisonner ta descon ki nga pena na ba point we saka baninga pe ba na ka bona bato. Soleil du midi. Merci. Darkas Louemba, pomme vert. Vous comprenez? Tout cause arrêté. Bato nos barapeme na biso balinga biso te. Nga toza entourage na nga soki ozaka ko yo bando ya omona nga erreur te ka nga na zala danger na longolo entourage na nga. Bayebi. Nga toza entourage na ngai yo ka nga na zala ka bien na zala erreur te ata elo likamuke moni ke muto na nga na to beba ita. Soka shosololi. Na linga muto alaksa nga pe erreur na nga. Mutu fala que ça copie erreur non oza sainté toi na c'est mokila masumu na erreur ebele donc il faut la que ça pour mutami parti so zaka ke yo ah ngai ba boya ko lia na fête pour ki ngai ele kake vous comprenez bobenga bato bobenga nga boka no motema pasteur na charger décision na ngate na sina zwa vana nga mususu na fana na nga kimia na fana na nga kimia po niveau na finga ma na kozonga na loyengete bato bo sekanga et je la pena que na famille na no sekanga ba camarade na nga bo chola nga bo sekanga mokili mobimbe ko cholanga mama sanga ba mano mangwanda ba osekanga ba lo fait ki ba sheraton ba otutu ba ofinga ngai dakasi yo bongo
de Panama. Bon, nga bato show ozoloba te naloba nini nga sina zo voir nanga mususu na kozonga nanga suna potopoto ba camarade te loka kizengi show wana zaki loka ya zoba to sani mabele lolobi na zongi na fandi to sani mabele lolobi show wana zala su show wana te show wana comme 2 fois mama bana nga na bokola ka bango bana na nga na hôtel avenir na bango donc tanga na sikoya ba bêtise za nango suté bato ba ya ko yebisa makambo na ba privé bino e bazo finga nga bozo ko loba ni intervention nini bo salelanga intervention nini bo salelanga conseil nini bo pesa kata bazo finga nga na YouTube ekende zonga ena do lela na chambre conseil nini bo pesa kana na kura na a na finga mina ba différentes bana nyonso ba mutu tout a finga plus de ce qui 9 personnes ba finga encore tout le jour na TV. Nasina zaki ngulu na longa na potopoto na zonga lisusu ngulu alonga na potopoto zonga lisusu na potopoto sike na ngulu olinganga ozala difan ekoki pona nga na kodemba nga fana mutu te nga na posa fana mutu te oya linginga alinginga personnellement oya pa moyo ka linginga te bon débarras soko lingaka gel na buzoba kene ko linga gel na buzoba oya linga na buzoba te alinga gel ya silencieuse o avanja wa gel show ya calme eza na defan ekoki pona nga me fana bêtise o na songa na bêtise après quelques jours ba finga nga isusu na ko songa siko okomona ba commentaire ndenge mata gel show ba bossani mamno ba finga nga mwana malamu ba ko bossala na soto ba finga kinga ba ko 100 jours nga ya wana 2 minutes après quelques minutes ba ko finga nga lisusu ba ko bossa nsuki ba kumisenga nazonga jamais na buzoba na sina traça chemin nga na kenda ona finga ma ekoki. Pour moi ça suffit na finga maman moko te na internet oyo olinga na finga mwana na ye na finga na ye moko sans recap oto zakipi na net na vibe na finga mama ba wadol na komo tinda bat na kin ba finga ka wadol na mama ya wadol mama ba wadol ko so zaki vivante ayebisa wadol mama o camarade boliane fufuti o komi na niveau ndenge nini o komi na niveau ndenge nini po ba mama batala makambo to sala mama likambu camarade bozaki olie bomeli akomo finga nga likambu ebo finga bato ba finga ya bino boko se place sans cause kaka boye guerre froide moye bandi ti epele koma titi au juste oye bate qu'est-ce que je fais oh likambu nini na sali nini na evita onye se ko cause mabe ezala pont cause likambu ofingela o na evita nanu ke oza soki attaché de posa wata na evita yango posa la cause ya injure na ngate na evita ba fingi o kaka ata tanga na eba wata ngamoko o ozo finga ba te pona grande sœur na eviter grande sœur oza mais ba fingo ka mais c'est quoi ça je show ya yuma oh je show ya ngaka ah autre la ba fiera longa na changer na nga na zo par na nga na fanda na nga na kwe na nga olinga nga yo olinga nga te yo na nzambe na yo ngai na kozaka na nga suna groupe te po na finga ma ekoka so zaki bino bo finga ma bongo bonga bozonga su te oh ji na kokana des tika boy kofi palo ba bongo na kokana des na kozonga kana nga suna poto te baf j'ai le choix position na nga na sina zupesa position na fandi na nga azana nga bien te azana nga ba silence mo ba guerre froide okomeli nga na komeli okomela nga te je te crie pas oza numéro na nga mitala be na répertoire soko moni ozaka pembe senge na bloquer yo pe bloquer nga c'est que na bloqué yo pe bloqué nga na fanda na nga pena na zona nga kimia na fandi na nga na osam au moins te que reste ya vie na nga loka na planifier na nga par camarade
Donc on loba nga likambo nga te moi te reste vie nga bat baye bango souti ba tout ba comment le position nga monde me ya ko beta position que non j'ai été filmé ça beaucoup je pas de même l'Afrique d'ici ba pas mon nga te je sors pas nazana camarade nanga ba nanga camarade nanga mama nanga mama nanga bo mutaka nanga tina suka mais camarade l'autre le bo mutaka nanga lobby o kangela nga et comme prise en fin nanga camarade nanga mes enfants camarade nanga mama nanga camarade nanga mes frères camarade nanga mes sœurs camarade nanga mes belles sœurs et Sili kani na la mukatina kela la et yo kasi na banda ko so yinde la biso te yinde la pe biso mais non bet nanga li solo pas mutute. Non, bête de pas moutouté et inde linga voisin yebité x yebité y yebité et si linga peka na ko inde la kawana na fandi oh na kenge ko luka visa ona saki mutayibi ngam suka ngai le bande ko nga e sili oh sala ki e mutayibi muti osuna landi babu zobo ba tonton juvenal ba fingama so landi buzobo olinganga linganga mais ana finga maki ko ko pesa ba conseil la compter ko yana do finga ma yupo monaki na ko kepo kata na nena lo bangu mettre na ko kata na nena ku finga ko ya na ko na prise attention papa na direct ko bande ko nga so botala direct ko bande ko nga so botala nga ko na zema munene na ko ya awa bi tension et moitié na que l'hôpital comme l'hôpital boy bisanga moi ça j'ai ma tension au moins il faut transférer dans l'hôpital mon si on a boss na makamona nyonso pona ba sentiment ya mokili na boss na makamona nyonso pona nini kwanga code elamba banana botati banana zana zemi tina botati lolo nana ngo akoleka na te pa bakenga na pesa ke 5 € na nga asala lettre azate tu dois en vendre pardon asali dire que on a prendre ba fana nga o ba benga na butu yoka janvier on a yoka kalanga subo makambo na te on a yoka eleka wana oyo ngamo yoka na téléphone eleka donc on a yoka na on a viva eleka donc eta j'ai pas les missions ezaka po bato ba yebi te ba bayeba mais on ngamo aussi na yoka donc moi na yo ça dire que j'ai le show pas sa position combien de fois ba elengeye ba yebi ba acheter la reine ba yebi ba Rosie Rosalie na ba yebi ba Élisée Teminate mi ba yebi ba Gaël du ciel ba yebi ba Brunel Tembi ba yebi ba Lovette ki ba Sheraton ba yebi ba Noko Francine Bongo na Lyon ba yebi ba Rizibou la privé ba yebi nani so Anisette Manoka kuti yela atomboka mabe ayebi yani que le moi si kitoko ma conseillère yani que le moi si kitoko la femme de quelqu'un ba yebi ba tanto mwanzo motema vieux Gilles ba yebi ba Gisèle Tati maman Versace motema prince Jules ba parent bébé Winner ba yebi t'as un sentiment si là parce que comme une tante peut ça nos conseils bateau non ba groupe T je vous conseille groupe boya hypocrisie na YouTube to sana semblant hypocrisie na YouTube to yebani ba audio hypocrisie ça nani ndoko na bisa mobalo akenda kishasa senti bolimbisa na koti kombo na ye la fana kinbo ba benga téléphone fona région de place bazali na bi ba jonga lingango te ba jonga sala ngote mais na kingambo na kishasa na kosa ngo pela nenga kuzu na bi ba jonga sala ngote busa sanga ba jote boluka ba faible ya kin et puis budongo yebisanga ba benga na bi na ya te ba jonga sala ngote ngana lobisa ko te na kolanda mobali note na lobisa ko te okomona nga jamais na ex na yo na lobisa ko te na ko biya ko poster ex na oti na poster ex na ote na obwaka yo te na ko tsaba jeonte to na sala ka ngote nga na sala makamu selonga ba benga nga
bajeni no bolbo sesanga nga to mwa mobalo lo kwa lali fi wana ya munene ayesu alingi sala lesunga bajeni no nga sala bajote mais au moins na YouTube ba sala ba sembla ba poster ba photo mais au fond de cœur ba yebani makamanga ba audio mususu ebele aibike o abimana jona nga to ko sekane mais na samutema aibike muto na jona nga na mona pe ya mona na mona ka internet ezaka na hypocrisie na hypocrisie. Tu dois être hypocrite pour en internet. Sauf hypocrite est simbate. Na hypocrisie ce qu'on a lingati. Na hypocrisie na lingati. Na avant na ko RG boyo ko ngana muto aza mobulu. Ata za madame na bezo mi bande ba sisa biso lolendo. Franchement. Mais ne va pas pour la fille internet. Après quelques temps ce qu'on a bimana na ko na fona sexe bateau ba sanga passe. C'est que nous vivons dans l'hypocrisie, non, ça, on dit. Quand on s'allie hier, rien n'empêche ça aujourd'hui. So déjà, mon tazo, d'assala, na mobile, no, ya ex na yo. A kosala kango, si na muta change raté sa comportement na ye, nga déjà soko de job bimana ex na nga. Na kose ki sote ata na changer mobile. Na kozo so camarade na te po okobima le susu na muto na za na ye. Rien n'est impossible au salango po obanga nga kute na wala bona si onde obanga. Le camion va faire belle heure, c'est du mibala baninga. Mibala baninga so bengi bino bozana mino ba oui. Non ça on te po mibala ba lokwa ba meki akoko kwa siko mais kita mwasi nde andima. Mibala ba meka aka. Mibala ba ko meka ayebi ke gel shona kingandi ba oyo kanate. OK, na linga na gel shona mais ayebi ke c'est ex kingandi. Parce que ce que gel chose sans esprit. Na pantele makona bimina e. Mais si on a un esprit, on a un qui n'a pas de défaut, mais on a un mobile métier. Il y a un esprit. Esprit, non, quand on a bête, tu n'as pas un mot boy. Oh, il a toute ta vie. Non. Non. Il y a un YouTube, il y a une hypocrisie, moko. Non, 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 du jamais vu. Du jamais vu. Du jamais vu. Du jamais vu. Batu bazo kufa ovandika bo muta ko ya kufi. Batu to comme kufa na ba rancune. To comme kufa na ba problème. To comme na niveau sepela na bembe ba kufi. Ozana rano muta de bembe o sepena liwana e. To comme sepela ke muninga ke bota kufa. To comme sepela ke libala muninga simbate. To comme sepela malheur muninga tina niveau ke akata motema to komi wapi. Tokomi wapi ke yena vine yena mobala na bokufanda te funa détruire bazalati na oluka wa meka tota 1000 bakabona ke yena mutu bokozalati il faut na détruire tokomi na niveau nini ke ba malheur abate komi be sengo na biso tokomi na niveau ni tokomi plus ke ba satana tokomi plus ke ba ndoki. Et comme hey pour hey dans pour le temps yo nyoko la kinga yo pe malheur yo lo muninga passer peli surtout comme kende wapi tout doser ko muta vana ko na ko tanga kombo na ngati na tanga kombo na te sama kamuna yo likamuno le kina nzela na ngana ba kinga na to sola te mais na lobi quand même bien te c'est une fille bien mais ngana to sola te eleki likambo o kuna leki kuna ngana to sola te mais c'est une fille bien eleki mais ezala te ke do nazo pena munduki na beta moto babala kita kufa despenga le lo gel shona vani be gel shwa kufi. Quelques têtes tu vas ça dire ah ça qui bien mais mutu su to le gatela bi ngana to zalo bana su te ngana linga ke peut-être fala ki ka kufa munoko le ka ki te presque komi mutu su so sepela musu sa yo ki mawa ta presque komi bonne sinta baza ka ngangi bongo makambo yinda so pe aleke na maya dindi tu so ngaba to pekse genje na maya dindi tala presque to zo koma tala presque to zo koma. Il faut beaucoup prier. Beaucoup kataka balia ya bato batindela biso bambongo te muto na makona bango te. So ba loba ka vo pesa biso mbongo envoûtement. Faut ko kata na balia wana. Faut ko bongisa. Na hypocrisie na buzz te ke ba mono poster photo kingandi luka kingandi na ndenga police demande pardon. Ce qui y a ko reconnaître par erreur na été pas son solo pardon. Et allié mais toi demande pardon mi qui dit ça. Yebisende konanga vero ke mabelimbi sanga. C'est pas tout le monde qui repousse pembe na yo po soko zo ngama za ko ala kusoma kambo yo kate tu wana obeto fimbo kufa.
reconnaître mes erreurs. Benga mutu na beste alo ndeni toloba na te mais na reconnaître 1 2 3 4 ça que ma bé excusez-moi ce qui y a reconnaître na été qui t'a yo se défoulé na et ya beste tu pries ton Dieu bo batela bazemi na bino bo batela ba bébé na bino bo batela mibali na bino ce qui bo yo nga te bo comme quand j'ai l'osa ko finir na changer bo bon dimanche na eta mino prier sans cesse prier pour la maman na bino prier pour la famille na bino prier pour la mibali na bino prier pour la bana na bino prier pour la bazemi na bino prier pour la bavenir na bino bo prier mutu nzamba tindi la bino bata malamu o ba pesa bino mbongo eta bato ba ko envoûter bino te atindi bino ba fan ya vrai o ba linga bino o ba conduire bino na erreur te o to sala eza vie mobimba yango vie eza course obeli opemi okufi olongwi kanda yo bana ngai obeli opemi okufi olongwi vie mobimba yango to na vie mosusu te on vit qu'une seule fois alors toi arranger ma vie na biso to continuer ndu na kwena ye aza bien na kwena ye. Ok? So moto reconnaître erreur na été tika ye mokolo reconnaître erreur na ye ozala na mama te na yaya te na fali te so ozala ye mo devant Nzambe on reconnaître même erreur ne akoclarifier akoluka soigner ok moyeba ovandika be bato bayinio pour rien. Il faut faire très ma camarade azaka na été eza te lokwa ebata copine na mokabi jali yo bongo na ngai Rems Kumana motema ya Christelle vena nga Rems Kumana motema ya Christelle ebsanga jeli ba camarade bien baza parce que tema na leki na ba camarade bien te donc moi on a comme mokili on dit ba camarade ba bonga na bonga ti nje ba camarade ba bonga na bonga ti pona leki na ba camarade bien te il faut comprendre si tu es trop combattu c'est que on a les lots en Zambie c'est que on a les lots en Zambie boka nzimbo ya na kango mingi ya DJ Kerosene boza na yebisa bino ngo ofani peno bia te na ne lokwa Nzambe boka nzimbo na ngango makasi ya DJ Kerosene eza kama minutes ya 4 minutes à prendre. Le son est méchant, très tranchant. Il m'a doublé prod. Pour rien comme ça, on te jalouse. Ton cœur est blanc, il te veut du mal. Tu es gentil, ils sont méchants. Toi-même, tu comprends rien. En réalité, la réalité, moi je te le dis. C'est ta lumière qui domine la gueule noire. Oh, ne les calcule pas, tu as la grâce de Dieu sur toi. Tous ceux qui t'ont jeté vont te rechercher. Tous ceux qui t'ont humilié vont te respecter. Tous ceux qui t'ont enterré vont te déterrer. Tu as la grâce de Dieu sur toi. Élevé, élevé, tu seras élevé. Oh. Quel que soit ce qu'ils vont faire pour te rabaisser, c'est zéro. Élevé, toi, tu seras élevé. Oh, oh, élevé, élevé, tu seras élevé. Oh. Quel que soit ce qu'ils vont faire pour te rabaisser, c'est zéro. Tu seras élevé. Baby Philippe, dosez. Entre nous qui crûmes et vous qui doutate, lesquels ont eu raison? Kérosène équilibre, Kiki Benzeni,
tellement mal que tu n'as même plus envie d'aider quelqu'un. Pendant que tu fais des efforts pour que le bon y avance. Ils font tout pour que tu tombes, mais toi, tu dois les ignorer. Amphilucien, faut pas avoir peur, rien ne peut t'arriver. Ta mission sur cette terre, c'est Dieu qui a tracé. Le peuple va le constater. Pas par son discours, ceux qui t'ont jeté vont te rechercher. Tous ceux qui t'ont humilié vont te respecter. Tous ceux qui t'ont enterré vont te déterrer. Chaque soir, tu as la grâce de Dieu sur toi. Eric Bailly. Élevé, élevé, tu seras élevé, oh. Quel que soit ce qu'ils vont faire pour te rabaisser, c'est zéro. À bout de Kabongo, tu seras élevé. Bombo le Tchad. Élevé, élevé, tu seras élevé, oh. Quel que soit ce qu'ils vont faire pour te rabaisser, c'est zéro. Et c'est ce que tu toi, tu seras élevé. Kevin Starter. Président Dr Abdoulaye Meïté, Yannick Berry, le champion de Marcoli, Dr Raoul depuis le Cameroun. Ils ont essayé, ils n'ont pas pu. Didier Drogba, la légende Daïsoko. Tito continue de faire du bien. Daniston, la bière de luxe. Élevé, président Kobier, tu seras élevé, oh. Quel que soit ce qu'ils vont faire pour te rabaisser, c'est zéro. Laetitia Bako, le baobab élevé. Wow, élevé. Chuma Saïdo, tu es dans l'élévation. Max Gradel, et puis Kwasio. Ibé Sangare, tu seras élevé. Malik Dramé. Ngango makasi. Tu m'as baillé combien? Ah, je sais pas, je peux comprendre ce qui n'a pas compris vite il unité dans follow moi pour comprendre. Donc, oye kakaboué, oh j'ai le chaud. Oh là. Eh, chez les parents, quand on comment là chez mes parents. L'adresse est à Strand Beach Road, 1000 Street 60. Chez nous, on n'a pas moutouté, on n'a pas biso. Attends, on massou chez les parents. Chez nous, on a que bota, na lien, na famille, na pas passer, na maman, na supporter. Après, si on a comme tel sens là que zonga. Bobo ça n'a tellement de qui bosa baki zengi. Que mouton et kenda bota. Bobo ça tellement bosa baki zengi chez mes parents. Na pas biso na la muki na sokoli na lien na mouton kati la ngate ke tambonga mai. Jamon ezate chez nous donc mutu nyonso mokili soit katena sala non pour mieux sauter barikila anana pour sauter parce qu'on a katena tena yake ko bota na zemi parce qu'on a bota na kongo na ngana kufa omoni na équipe tout donc quand vous bozaka tayo ko komana ko loba et ça la ngana ni chaud ni froid parce que on a l'adresse chez nous. OK, la raison c'est le score vraie réponse au coma qui est jusqu'aux réponses nango adresse na biso ngwana. Pour mutu nyonso bezana adresse pas bango. Oui bate, yo sais que yo muto komana pas bezana adresse te bezana pas sa vendre te. Nongo komana donc chez tes parents yo pas bino ce que zakap. Pas bino zakap ozo atteint ko koma. Yo ce que pas bino zakap, maman bino zakap. Na fandi pas biso pas sani boyo kaka. Bolinga na bima po bolianga. Oh, ndi pas biso. Na va pas batunela lakini mwana ngala te bongo. Na ba pasi na nga yo lingo supporter nga na pa ba kamani na nga supporter nga na mwana nga ndazo la te bongo kamani na nga supporter eh botabi comment e mo mambo comment ba qualité la nga so nga ba comme son défaut OK changer te déjà histoire ba changer ngo ba qualité parmi ba qualité na nga ya parmi ba biloko ba ba viaka parce que moi je ça OK comment Mathis je m'en fous. Mais là, on dit nous avons ça dans nos cassier. Et la personne se montre toi, tu peux pas ta massou mais toi ça quand tu te sais comprendre. Tu n'as pas ça ma belle kamuninga et les kamakasiti.
biso tout mon santo ate taka toi na sa mokila masumu biso tout pas mon santo ate biso tout toi ba mabe mais tu reconnaître quand même erreur na biso donc mon côté à mon santo comme pas bien na biso tout mon santo ate mon santo penate mais to sala ndé mabe to sala ndé que muto reconnaître ba erreur na ye na biso tout pena mon santo ate to ngane ka tena reconnaître ba erreur na ngai elle n'a peut-être comme ça mon santo te biso tout pena mon santo ate. OK? Bisous na bino mingi dans fona chika bino ba chika nante chika te ah na chika bino te